Retour ya Koffi Olomide et Koyinda na aéroport awa po bato ebele balobi Koffi Olomide à côté prison 8 ans 10 ans mutuna muto apesa bane na ndenge na ye mais Koffi Olomide zo continuer toujours comme ça la promotion publicité que concert eza awa mais nano e Kinshasa te solo eza ndenge ni awa le 31 octobre dimanche oyo na 15h awa na terrain ya GD na Lemba Super eza ndenge ni pona Koffi Olomide solo eza kitoko vraiment donc batu tout bafan na biso bato nyonso bolingaka mopa o mokonzi na bino ba jaloux obo koma na internet o bakangi ve o basali boy rendez-vous ezaka moko dimanche au le 31 na kati terrain o boya bosukisa bato ba koma na internet bokanga lokuta na bango yango na tuna na question bato nan yango kombo o obike kongola mutema be donc beaucoup mo lobela kombo Koffi le kombo Jésus bobo banga bobo tala mutu mo boy dobolo kinga leki bino tout yango na bo kotela ba keto taka net ba mama na ba château rouge wana so na ba tata wana ba yaya wana en tout cas ba mère bolimbisanga na fingi bino te mais ba mère mususu pe ba esprit mabe ndeti venanga chaka Congo ve en tout cas excusez-moi za fait na biso yoko yesa Koffi senga bolimbisi te Koffi senga na ngo bolimbisi Koffi pena ke senga ba mère na bolimbisi yango kombo na ebité mo pao pena bossa mboka papa Maréchal aya pena bo Laura soki fio koko na soki bo kesh boli po bango baba nani bango ba kosa Koffi nini pe boya na makamna mina lokuta boya kana ngotala omoni muto azaka na eloko nzambe Koffi aza mbuma ya kotela bobambaka toujours mabanga pe aleki bino kaka akolekaka bino kaka bato bazondima te ke Koffi akokita awa na aéroport akoya awa bakomona ndule boya awa tumusu babi Koffi Olomide bakanga ye 10 ans misusu 8 ans bino boza ba mission Koffi Olomide tango bozoyoka bandeko na biso ba congolais ebele o ba na poto bazolo ba pona boss na bino makambu moko bwe bino pe bo sepela na ngote ezo sala bino ndenge ni omoni ba mère wana so ba mère ba château rouge ba tekaka ba Carolite na ba château rouge ba mère wana o bilongi déjà sala e fania déjà quoi omoni ba mère wana ndenge baza wana ba koma ba clochard balala na ba train na ba ni na ba métro nous on pas bana mikanda te bango ba kimaka mbila na château rouge au sakanate donc ba mère mo boye ba vie na ba de beba bana be lokote na kin yango na ba sala bongo donc Koffi Olomide ba comprendre que no Koffi Olomide a likolo na bango nyonso nde bazawana taka Didison na ligi ba on a l'art taka Didison ba on a Didison ngute Del Pirlo Del Pirlo ligi ba on a l'art mettons bazoyemba ba eli boso ba lobi Koffi Olomide kangama boza pe na concert yo sala ki ondengeni te ngana ebeke vie na biso patron na biso da fort ba ko kanga été on comprend alakisi bango ke a sauter ba niveau. Vous comprenez les grands mots donc c'est là dans 2 ou 3 jours au monde les grands mots on a dit ça parce que batunya se parle ba kangi mo dans 2 ou 3 jours donc c'est comme vendredi bon monde Koffi Olomide nandenga kini quoi Paris la défense est ratée pour na soi-disant soki ba bokechu ce banani donc ça pour na ba bokechu wana bango ba olobate concert est raté par rapport à Covid yango esali ke monika ezaka Koffi te même ba Céline Dion ba obeta te ba beti pété eza pona ba Covid o nde sali ke to beta te mais des États-Unis ezali on a tourné aux États-Unis on a tourné en Afrique on a 35 concerts aux États-Unis on a 12 concerts donc to beta États-Unis kala mingi te awa yango moni lelo to ina on a GD poto la sabana lemba ke concert eza confirmé to beta mon pa mo konza zali donc makamweza Tokende, tokota na GD, tokota na lisolo, il y a Paris la défense. Tozonga pe vraiment Paris la défense bon, tout ça bateau et ça là qui moi pas c'était la base. Nanyo Kembia wa, on yoka mi na ba répétition et comme après bokende concert. Banile concert et ça le ndengeni bon et ça là qui passe parce que même il veut moro mutu tout tout ya quartier la te ba aurait passe pour ça que le moro te préparer que yo et bien ba no ya ba travail monde te préparer on ma casse les ndou les moro boé salle on ataka quadra ya fongola ba salle donc salle mo 42 000 personnes ezalati donc surtout ya qui te ngato betandu le na ba degré moro boé mais et s'il pété pour te péter en kaka fait le milieu donc tu es grand mon pas aza toujours clean donc maramona bazoko c'est là grand mon pas aza toujours tous les 31 dimanche donc tout ça moto ana le mato c'est là na terre tout inda tata mobimba tu vois
Ah, continue à aussi. Et c'est fait ça qu'on fait. Dimanche, juste pour dimanche. Donc, pour dimanche. Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022, it's gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these 2 dates, cause you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Après confinement, réouverture, Yanganda Taba, chez Djongade, Awa, Bokokuta, Biloko Nyonso Bolingaka ya Kotumba, lokola ntaba ya kitoko pe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poaso ya kotumba. Esengeli koyebake, chez Djongade, bafongolaka kobanda mokolo ya mardi, ti dimanche. Awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse ezakaka se moko, chez Djongade, weekend, boza deja ya kosepela, chaque vendredi, bobanda kozwa Suzuki Luzubu, 4x4. Yende muta kosepelisa bino na ndenge ya kosakana te, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, ekobanda kozala nde CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Bako banda kosepelisa bino na makinu ya defwa te na bakunga ya kosakana te. Et puis, chaque dimanche, sombele suka bisanga, nde bokozwa les grands chanteurs. Emile alias de Mingongo, yende muta konde ko palola awa, boko sentir betue ba ou différence yena. Malolo. Oui, frère, Babi Tchonga. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. Le Katakin, c'est Tchongaske. Soki olingo sala ba réservation, obengi na ba numéro oyo, pe ba ko servir yo joli kitoko. Chez Djongade, yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel, soit. Suivez Elengi à Congo pour avoir toutes les informations concernant l'actualité congolaise. Pour l'organisation de mariage, anniversaire, soirée, animation DJ, maître des cérémonies, un service traiteur, sans oublier un chariot nouvelle technologie pour vos mariages, entrée, gâteau. Pour plus d'infos, contactez Elengi à Congo TV. Subscribe Elengi à Congo. Na Elengi à Congo TV. Toko diembe la biso tu. Toko diembe la biso nyonso. Toko diembe la biso nyonso. Elengi à Congo, Glody Diasika, la mignonne, hey, la mignonne, Tracy Mbelenga bro, Tracy Mbelenga bro, Kata. Merci Elengi Congo TV. Bonjour na bino tout. Bozota la biso partout dans le monde. Na Elengi Congo TV na confiance nyonso. Bo mesana ko pesa biso na ba émission oyo tozali ko sala pona ko lukela bino ba actualité le Congo de tous les partout. Martin Engi double vitesse à fusée na cadre ka ya ba actualité netolobi Elengi Congo TV tokita awa na terrain GD na lemba super bomoni place tozali awa eza place au Koffi Olomide mopo mokonzi akobeta concert dimanche le 31 octobre awa na 15h na terrain ya GD yango Elengi Congo TV totikaka simate pour na ba actualité tolobi tokita nanu toyamba ba musicien ya Koffi Olomide totuna bango événement oyo ya concert public oyo ba fanatique nyonso ya quartier latin international bazana nzala ya Koffi Olomide bazana besoin Koffi Olomide ayembela bango ezalaka ba concert ba $200 te ya ba 300 te ya ba 50 te mais ezala concert moko
oyo bajena lemba bajena limete bajena masina bajena ngaba ya mombele même ya ngaliema ya bandal baya awa na concert oyo kobetama awa dimanche le 31 oyo octobre awa na terrain ya GD na lemba. Alors tozana bartiste émission ko follow mide. Je crois batu balandi ndenge ba événement oyo eleki na poto pour na dossier ko follow mide. Misusu balobi te ko follow mide. Il faut bakanga ye. Misusu balobi ko follow mide azana tort. Misusu balobi ko follow mide azana raison. Pour artistes émission munene ya République démocratique du Congo. Martin Engi double vitesse à fusée. Toza awa na la montagne animateur ya Kofolo Mide. Toza pena Ken Soda. Ne to sala vraiment émission awa na terrain GD pour na Kofi Olomide. Mais Kofi Olomide azana poto tisiko ayete. Mais concert balobi ezali. To yebite soki ekozala ndenge nini ekoinda awa. La montagne. Bonjour. Bonjour na batutu batala biso partout dans le monde entier. Donc tala na Polimbula donc lelo. C'est ma beza. C'est ma beza li. Ken Soda bonjour to poussana nous to poussana bonjour. Tala ko Kofi Olomide benga soda. Donc comme on a ngeza ma kay na ba te qu'un jour na soda. O Kofi Olomide benga do soda ya les grands mon pao yeyo donc na pesi batunya sou moto bolanda biso. Donc Ken Soda yeyo quoi. Donc tu pesi là quoi. Voilà. Merci na boutique d'habillement et froid à mode. Balobi la bière de luxe. Dadi Lukombo Malembe. Malembe Rolo Banao. Merci vraiment na Efroit à mode, boutique d'habillement Efroit à mode, boutique ya basta. Ozolat Sabarti c'est musicien, Ozolat Latissa, ba prêtre et belé na niveau Europe, même en Afrique, Amérique, Asie, Océanie, Efroit à mode na Lyon. Donc la bière de luxe Dadi Lukombo na Lyon. Bomoni Binomoko, nenge sponsor officiel émission na Ngabalobi, boutique d'habillement Efroit à mode. Donc Mikolo Kakabwe chez Dadi Lukombo. Merci Pena Karisha Sadik, la Finlandaise, na Katia Finlande. Merci na Junior Lange, le jeune patron des États-Unis aux Hollandabiso. Merci Pena Pati Tchekola na Katia États-Unis. Merci na Fabiola Madidi na Katia Belgique. Merci na DJ Tobis, Romel Mosengo Mobutu, merci na Peter Kilumbu, double maître, Wazolanda Bissona, émission Lelo, merci Pena Chukuma Papa na Baby, Romel Mosengo Mobutu, Romel Massafu na Katia France. Toza Awa Candide Longindo, maman na Chypre, maman na Chris Miguel na Chypre, d'ici de. Tobandano na La Montagne, Toza Awa. Oza animateur ya Kofi Olomide. Bolinga ki bobeta na URE na Paris la Défense concert ezate bo préparer ki yango bokende poto ba fanatique na bino pe ba mona bino poto est raté message no repesa non to bandano na Paris la Défense o est raté. Bon bato belé ba boulé Paris la Défense est raté pour na soi-disant ceux qui ba bokechu so banani de eza na ba bokechu wana bango ba lobate concert est raté par rapport à Covid. Yango esali ke monika ezaka kofite même ba Céline Dion ba beta te ba beti pété eza pona ba Covid o nde sali ke to beta te mais États-Unis ezali to na tourner aux États-Unis to na tourner na Afrique to na ba 35 concerts aux États-Unis to sona 12 concerts. Donc to beta États-Unis kala mingi te awa yango moni lelo to ina na GD poto la sabana lemba ke concert eza confirmé to beta mon pa mo konza zali donc makamweza to kende to kota na GD to kota no lisolo ya Paris la Défense to zonga pe vraiment Paris la Défense bon to ça bato et ça qui moi pas c'était la ça ndani o kembi awa onyoka mi na ba répétition et komika après bokende concert banile concert et ça le ndenge ni bon et ça qui passe parce que même il veut moro mutu tout tout ya quartier la te ba aurait passe pour ça que le moro te préparer que yo et bien ba no ya ba travail au monde te préparer on ma casse des ndou les moro boé ça le on ataka quadra ya fongola ba salle donc salle mo 42 000 personnes ezalati donc soto ya ki to ngato betandu le ba degré moro boé mais et s'il pété pour to beta ngo kaka ya momoni ba méchant on a pena bato bilobela ba msuba zongo na ba ndenge moko boye yango tsenga kanda tala ko benga na poli mais na ye
mpona alakisa bango ke eloko ya te mopao asaka mopao mpo yango mpe te mte elongola kofi yango mpe te mte kolongola eki Dobolo King yango mpe te mte kolongola eki Papa Marshall mpo asaka Papa Marshall. Je crois enoka ozula biso mpe bamona mpe ndenge bajogo na biso mpe baotravaille na lingi sikoyo la montagne avant tozwa pusana boye la montagne avant tozwa Ken Soda sela biso eloko moko oyo olingaki osepelisa bafanatique nyonso ya Koffi Olomide na niveau ya France na Paris la Défense oeza annulé sela biso eloko oyo olinga oningisa penda monde entier mobimba. Ouais bombi mo na yaka nango ezalaka mpona yuarena balingaki batya bakale mpona legrama pawo bayuma balingaki batya bakale sia me mitambo na bango batyaki esimbi te bakotima dusu bamekana legrama pawo babosanike mopawa sa ya nzambe kasi libulu na bango batimboli papa sote bakosala eloko te eloko sia atake bango amopao akangi bango na ushimata yoy Karisha Sadik la finlandaise yoy donc Jansia la chinoise Jansia Sadiki Ken Soda to escopa na yo Ken Soda pesela nanu Paris la Défense boleli okembara na banzala ya Kinshasa donc biso to le la raté biso to le la raté biso to ba na quartier latin je pense que ndeto vani na boye oyo nga sur la parfum on a sur la parfum, na tchaka parfum $100 mon boussin. Bah bien sûr mon boussin quoi. Donc $100 quoi. Donc toujours permet na mon pao. Donc toujours permet na mon pao. Donc to les la raté. Donc bino tango ça la makamwana ke bo pekisa ba mission ba beta. Bon, ndeti Koffi Olomide na mission en poto. Difficulté ça biso ba musicien to ke poto te mais to vivre bien na ndenga kini. Ah. Sori mutana posa $20 na kabila, $20, $10, $30 donc c'est bon déjà dans le quartier latin. Nyon so wana déjà côté les grands mots pas ou quoi. Mon boye papa na biso Jacques Midai, papa na Meshak Midai, a roti na pe moi 100, moi 200, moi 300 na vivre pe. Ndeka makama on ndenge za la. Donc on est là, on est ensemble. GD. GD. Toko tapo toza na terrain awa po batu ba comprendre place Koffi Olomide mo pa Mokonzi a robeta concert eza awa eza dimanche oyo le 31 octobre awa na 15h na terrain GD awa na Lemba donc pemeli ka ya galerie go Tanzam na Lemba super. Alors poussanga li penda bo poussana batu ba mona rabino bien bo ki marate po ezala bien. Concert eza annulé dossier mususu ekoti batu ba lobby trop na kombo ya Koffi Olomide batu na poto. Je crois landaki yango pona mamba Koffi Olomide batu mususu babi Koffi Olomide bakanga 10 ans misusu 8 ans bino boza ba mission Koffi Olomide. Tang bozoyoka bandeko na biso ba congolais belé o ba na poto bazolo ba pona boss na bino makambu moko bo bino pe bo sepela na ngote ezo sala bino ndengeni omoni ba mère wana so ba mère ba Château Rouge ba teka ba Carolite na ba Château Rouge ba mère wana o bilongi déjà sala e fania déjà quoi omoni ba mère wana ndenge baza wana ba koma ba clochard balala na ba train na ba nina ba métro. Nous avons parlé de mikanda te bango ba kimaka mila na Château Rouge au sakanate donc ba mère moboye ba vie na ba de beba ba na be lokote na kin yango na ba sala bongo donc Koffi Olomide ba comprendre que non Koffi Olomide a likolo na bango nyonso nde bazawana taka didison na liki ba na lar taka didison ba na didison ngute del pirlo Del Pirlo legi ba on là. Mettons bazoyemba ba eli boso ba lobi Koffi Olomide kangama. Vous avez un concert yo sala ki ondengeni. Te ngana ebeke vie na biso patron na biso da fort. Ba ko kanga été. Vous comprenez? À la kisi bango ke a sauter ba niveau. Vous comprenez? Les grands mots pas donc bo c'est là dans 2 ou 3 jours bon les grands mots pas on a dit ça parce que batunya se ba on ba kangi mo pas dans 2 ou 3 jours. Donc c'est comme vendredi bon on a Koffi Olomide na ndenga kini quoi. Pour ba te belé ba ebi ke Koffi Olomide ba kangi déjà à côté prison ba te belé ba lobi ti l'information za bongo ba tu ba lobi Koffi Olomide 8 ans azana prison na niveau France. Ken Soda yo animateur ya Koffi Olomide. Sko 8 ans Koffi Olomide ba pesier concert a bo robeta ndenge nini. Po tisikoyo Koffi Olomide azwa Kinshasa te. Na mitou ya bato ezaki Koffi Olomide à côté prison. Le 31 ça dimanche bato ba combat belé na terrain GD na Lemba ba comprendre que ba on a Koffi Olomide. Na obi ke 2 ou 3 jours ba on a Koffi Olomide na ndenga Kisasa a. Vous comprenez? Et ben là on ba lobeza te Koffi Olomide ba kangi était Koffi Olomide
azali akoya awa dans 2 jours bomone na kacha kin awa. Donc tous la terrain ça la biso loro moko et ça la moi bien. Donc voilà totambo la paix terrain awa tous la terrain bomoni ba jogo pe baza déjà ko beta bale donc kala tête pousse na pe boé po esepelisa batu nyonso bazota la biso na Elenga Congo TV Glody Diasuka la mignonne Tracy Mbelenga pro toza ensemble awa place au concert ya Kofi Olomide mon port mokonzi et kobetama awa na terrain au toza awa terrain ya GD donc na lemba super ça le loro mo ken soda kisangani na bunia bayaya balinga ko kende wapi o bunia kisangani na bunia bayaya balinga mingi ko kende wapi o aba mama bunye mama na ko mata yango bunye na ko mata yango bunye mama apona ye oh Kinga sani zando gambela destination ngana zando Kinga sani zando gambela destination ngana zando zambe Mama boko tisabiloko na bino ponga na zako kende Kuetra kora lobi Toko tisa yango na sima Mama kotiza Papa kotiza Merci la montagne toza awa donc toko tasiko po tozo ka image mbing faut ça la montagne donc voilà animateur wa beta ka animateur nyonso o beta ka batu bazo landa yo c'est bon déjà alors toza awa toko tanan ma solo ezandengeni awa le 31 octobre dimanche oyo na 15h awa na terrain ya GD na lemba super ezandengeni pona kofolombe ma solo ezaki toko vraiment donc batu tout bafan na biso bato nyonso bolingaka mopa o mokonzi na bino ba jaloux obo komala ba internet o bakangi ve o basali boy rendez-vous ezaka moko dimanche o le 31 na kati ya terrain oyo boya bosuki sa bato ba komala ba internet bo kanga lokuta na bango yango na tuna na question bato nan yango kombo o obike kongola muté mabe donc beaucoup mo lobela kombo Kofi lokwa kombo Jésus po bo banga po bo tala mutu mo bo de bolokinga leki bino tout yango na bo kotela ba keto taka net ba mama la ba château rouge wana so na ba tata wana ba yaya wana en tout cas ba mère bolimbisanga na fingi bino te mais ba mère mususu pe ba esprit mabe ndeti venanga chaka Congo ve en tout cas eskizingo za fe na biso yoko yesa Kofi asenga bolimbisi te Kofi asenga na ngo bolimbisi Kofi pena ke senga ba mère na bolimbisi yango kombo na ebite mo pao pena bossa mboka papa Marshal aya pena bo Laura soki fio koko na soki bo kesh boli po bango baba nani bango bakosa Kofi nini pe boya na makamna mina lokuta boya kana ngotala omoni muto azaka na eloko nzambe Kofi aza mbuma ya kotela bo bambaka toujours mabanga pe aleki bino kaka akolekaka bino kaka bato bazondima te ke Kofi akokita awa na aéroport akoya awa bakomona ndule boya awa tobabakale hiyo bebakale tobobakale amamo tobobakale ye kwaka wana kusomba dia pa mama bakutini ni baraje okimajo ndo tolingi toleka bakale biso lakala bitu bya chana nao oyima tubile anikuma neka ale yusakade Jiklashwa belo na lobby le tateye na GD Poyoko la montagne na kokanga bino na mushimbata yoy et frotte à mode pas osé la boutique d'habillement frotte à mode ouais frotte à mode vraiment na lelio mabe boutique d'habillement et frotte à mode la montagne yeyo tunara dadi lukombo petit na la montagne yeyo voilà donc ya koloba ko théâtre yo moko yebi tina lobi boy soaje merci toza awa donc terrain GD awa na lemba donc Kofi déjà rendez-vous ezaka moko o bisono suto ozela retour ya Kofi Olomide e koyinda
na telema na toza awa tai toza awa tai ya maman Nicole Malonga donc aza partout dans le monde. Toza tai le makambi maman Nicole Malonga telemi wana ni malata sula milaite anabuaka na ngatai maman Nicole Malonga makambi ya ndakoma kelo mkusi ça complexe una solinga mezinyo solinga solinga ekokayo kota papa nebiso Yasika Eye. Avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femmes, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com et le numéro des contacts 06 05 50 23 18 06 05 50 23 18. Soyez les bienvenus. Aéroport awa po bato ebele balobi Koffi Olomide akoti prison 8 ans 10 ans mutuna muto apesa bane na ndenge na ye mais Koffi Olomide zo continuer toujours ko la promotion publicité que concert eza awa mais nano e Kinshasa te omoni fo ba ebango arena tito ndol ba eza des gens ezalaki pe des gens corona rande sala bon mais GD awa eza le concert eza papa fololo grand pao aza double king aza eza concert bino bato bozo chatembe na bengisi bino boyebele bokomona le grand pao aza Koffi Olomide le grand mot donc awe ko yinda mais ko zala ndenge nini ba disposition ko zala ndenge nini po ba commune nyonso ko zala awa boko mema ngambo ate na terrain o eza mabele ya quadra moni mabelo eza mabele ya quadra Koffi Olomide fanda batu msuba ya obeta na balemba bakosaka baba na lemba te mopao mokonzi papa Maréchal mwana lemba o mabele na ye en plus toi assurer bato que sécurité ko zala vraiment blindé ko sarana te donc mobulu ko zala te bato nyonso ko zala l'aise talaka place les grands mon pas azali na capacité on l'appelle président de la République il y a musique on doit comprendre ça président de la République mais il y a musique bon samboka c'est ça nga babi mwana na sir na tata na ye talaka papa na nga aza double king c'est nga pe le roi na mwana na nga pe na double king abanimateur tout biso polémique de ngati ouais babi tika ngo polele mbembe pezoya samboka na lingi na liememe namoni meme na mbika na lingi na liememe namoni meme na mbika nga na lia nini ye kokwa zoli mbitsa misuna dendo na nga taga mapo na leli minge yo lololo mama tika ngo polele pezoya to tika ngo merci ba jeune alemba baza so pe bolo ba pona Koffi Olomide concert ezali na ebite so ibo pesela ba jeune alemba boya ba jeune alemba toza ana terrain GD rendez-vous eza moko dimanche le 31 octobre awa na 15h concert ya Koffi Olomide toza besoin ba jeune alemba boya po esala moja ba jeune alemba boya esala bien bonjour papa kombo na onan kombo na Christian toza na lemba Koffi Olomide azana concert awa dimanche na 15h bolobini po na Koffi Olomide ça va to sepel fort ne to gango to za to mopa ou pas to sepelane aimbara bien to lingare to sepel dimanche to kaisa pe biso bien ba jeune alemba est-ce que bina rappel banzembu na emoro yebi obina rat ça va na bina te menora moi banzembu bien bien to ya bien zela malembe pusana bwe pusana bonjour ndeko bonjour kombo na onan Etienne toza na terrain GD place Koffi Olomide on bête à concert dimanche le 31 à 15h mon message pour na Koffi Olomide donc tu es bien grand mon pas aza toujours clean donc maramona bazoko c'est là
grand mopa waza toujours tozele le 31 dimanche donc tout ça moto ana le mato zela dana O chamoto. tout Koinda. tata mobimba tata mobimba tu vois Ah, continue à m'enseigner. Et c'est fait ça qu'on fait. Dimanche, suite boya dimanche, dimanche. Donc boya dimanche. La peste de ko ndeko nanga artiste Diane Fresh kamita bimana clip qui t'a nassé. Donc trop de force. Merci beaucoup. Donc bien sous mon demo ça moi. Oui, mon abina. Tata mo bimba si voyez, yo. Rendez-vous dimanche. Banalemba, ozomona la tête banalemba. Rendez-vous dimanche, toza awana 15h. Kofi Olomide, tokozwe pena, bolanda événement, ya concert. Awana Elenga Congo TV, Martin Engi, double vitesse à fusée pour nous sepelisa. Ba fanatique nyonso ya quartier latin, ya Kofi Olomide, mon port Mokondi. Donc merci. Merci na Efrata Mode, boutique d'habillement yango, Efrata Mode, la bière de l'X. Dadi Lukombo na Lyon, donc boutique d'habillement Efrata Mode yango, boutique ya Bastar, boutique ya qualité ya bien, solingola telamba ya bien, kende na Lyon. La boutique Efrata Mode chez Dadi Lukombo, la bière de l'X. Merci na la finlandaise, maman sociale Karisha Sadik, moi si kitoko, la reine Nyosoto Pesioka Karisha. Merci Pena Jansia Sadiki, la chinoise. Merci Nabino Nyostou, au botal raba émission, ya Martin Engi, double vitesse à fusée, Candide Longindo, na Pesiope Bambote, place Ozali. Merci Pena Pati Kiketi, na Ngola, merci na Pati Tchekola. Na États-Unis, Junior Langue na États-Unis, Junior Langue, donc yabenganga double na WhatsApp. Merci beaucoup ça mbote poto kabona biso. Mbote na ngeza mingi avana loba. Ngamikolo na olobela bango mingi. Faut comprendre Moula beta, to ça l'émission ya Moula pour na Kofi Olomide, awa na terrain, toi na choité, tozo pour la mettre ça l'émission. Bina bajalou mosala kofinga ka quadra yelo ka sala bino beto yebaka te. Mosala kofinga quadra yelo ka sala bino bebo yebaka te. Sia bajalou bazobanga quadra bajalou bazobanga quadra bajalou donc boa bajalou bambote mingi na tonto ya lala 365 000 aspects tonto ya lala 365 000 aspects donc on appelle vraiment souvent dans Guima Jondo appelle sous bambote belé. Donc vraiment batutu balinganga na kopesa moi numéro 1 ba ya ba robenga banini plus 243 82 66 18 657 plus 243 82 66 18 657 les gens album ba mi peso bima donc batu balinganga biso bo benga et au sala pe moi bien et puis na bosanité mutu na ngai donc nani totonami vraiment totonami pe na peso ba mbote belo le lagi pe trop talara totonami yo mutu na ngai Dani Lukombo Efrata Mode donc saga lingi kolata lingi ko beta ba forme yo bimi babanga yo Efrata Mode na ngai Yonde go poetre yo solati so talate Dadi Lukombo yonde champion ala Dadi Lukombo umela Dadi Lukombo umela en tout cas Dadi Lukombo na on la talava la montagne yo na ebike et aussi mambo déjà mon qui ta boutique d'habillement Efrata Mode chez Dadi Lukombo, la bière de l'X. Mambote. Ouais, on a aussi déjà boutique d'habillement Efrata Mode. Dans Dadi Lukombo, na Lyon. On a aussi Mbote. Donc, Ken Sodan Oyeyo. On a abandonné un numéro et puis on a aussi na souka. Donc, on a besoin de ils ont plus 243 82 240 57 80. Plus 243 82 240 57 80 sur le olingo lukanga pe na Facebook betika Ken Shawarma donc ozwanga quoi donc na pesi ba Jean-Pierre Chonga Mukulu Mbote masana ngai Paulin Polino Mbote na masana ngai na pesi Meshak Midai mwana ya papa Jacques Midai na pesi su nani na pesi Awa Seleman donc Awa Seleman na pesi mbo de place azali Ken Soda na bino yeyo na bato bo rebele bele bete bienvenue Vangansele en direct de Paris quoi
napesi yo mbote donc napesi yo mbote place ozali elenga limbondo ya ntuka ye elengi lokolo ya soso na loso lokolo lia bor melabo lia bor melabo toke ale defunango melango toke yo elenga limbondo ya melaka ye elengi toke. Merci. Rendez-vous awa dimanche le 31 octobre na 15h na Lemba Super na terrain ya GD Toroza l'ensemble na orchestre quartier latin international ya Kofi Olomide Mopo Mokonzi. Martin Engi double vitesse à fusée actualité nyonso awa na Katia Elenga Congo TV. Rendez-vous dimanche le 31 octobre 15h. Kofi Olomide Tora Tete ba komi nyonso tokutana a déjà 12h Torozala nani Wazule Zule na France. Merci Maman na réalisateur. Merci Wazule Zule Gabi Malela na pesi. Merci Bozala branché Elenga Congo TV.